nzambe ya fumuki mbangu nzambe ya balongo ndenge nazoloba makambo na kaye boye ezaka toujours na kaye nasala dérapage te na bima na gauche te na droite te et puis na finga te nalobaka vérité po eblesse mutu a continuer kolela kaka ndenge azolela nalingi prière oyo euta kaka toujours na maloba na ngai euta na kaye na boyi ne déborde na kaye soki nakolobela me ya mwasi aza na Canada vérité euta na kaye pardon nzambe na nga na bima libanda ya makomi te nyonso nakoloba euta na se ya makomi oyo soki mpe avandaka na cave euta kaka na se ya makomi oyo vérité monana soki mpe azokosa bato assurance maladie ezalaka te maladi ya michopo ezolinga ebomama ozotela kaka na makambo ya géri nzambe nasepe nango te kitoko te amen sali na bandeko nyonso bozolanda biso partout na monde entier Jerry Kobetox na bino oyo 207 de la presse Bogar à 2e République Beauté à 2e République loba même baokoka te Jerry Kobetox yeyo donc merci beaucoup ndenge boponanga ndenge bolandaka toujours Jerry bisika o nyonso tuna lekaka parce que nga naza makudi ngana te. Alors merci beaucoup ndenge ba abonné nyonso tu ya Mavumisa TV oyo bozolanda Mavumisa TV Mavumisa News TV donc bon continuer toujours ko s'abonner nango pour être tosala bino toujours musala Pati Kobetox na caméra lelo za ko beba balobi mikolo yo affaire kaka ya kaye nakoloba te kaye kaka ne mutu loba kaye ne mutu zoloba et puis kaye tango zoloba poto bima na kaye te zo senga lo sambo ba vrai nanga bobi mikolo na memi bino na lo sambo po moto na soloka ya mwasi asambela ka mazo tika kimutia mabete asambela ka mazo bota te asambela ka mazo zwaka mukanda te siko to sa nini atika osambela kende ata esika ba mambi kudi ekosala bien po nzambe aboya koyoka ye. Alors merci beaucoup na ba vrai nanga. Merci beaucoup na Clarisse Plasma ya Dodé Mavumisa. Merci beaucoup na Venanga c'est pas mon kondi. Caro Matumona de Monaco. Donc on a ba vrai à Jerry Kobetox et puis Darling Love la kanona. Moi na muluba nzoto mikie. Et puis moi na mukie azana ta ya bana mikie. Et ça te que kisimbi maman mena tata ya bana mikie. Taji pa mukia. On dit ya bana popia nzoto mikie wana. Donc et simba te e tia mabe e tia kitoko te. Tolulote pardon. Bandeko batali internet tebisaki bino ke tokokene na bango général etumba yeyo asukisi ya mwasi akokalisu te mais tokotala tala ete po azolobo ofula yo fula nani Jerry Kobetox artiste comédien asala film pe kanga na poto sa kofuka mela mambi kudu sa kofuka mela maman za na gambela ba bino kenan machi bola na fuka mela machi bola te kota na YouTube mo na film ya mado ningisa poto yo fula nga wapi na yakutu na chaîne oyo leka na kuta loko te na kuta ka no rapelenda na peso ba mbote be na kuta ba vie nga na Congo connexion tika to ba vérité lelo na Congo connexion na kuta ka image ya no rapelenda ya batu musu na kuta te na mona ngo kutu te na vite so YouTube azaki na kanda elonga mutongeza kama be a efasa ba video na surtout anilango en tout cas no banana lo samo pardon na bandi ma bepe na po ya mwasi tai wana na ibi yango te tala mwana kolobolo kwa mwana omoni mwana ndeka soka le soso atondi mwa libumu evi mwa koleko mamiki ya mwa soko kate tika to bondela to kanga misto bondela ba vrai nanga nzambe ya fumuki mbangu nzambe ya balongo ndenge nazoloba makambo na kaye boye ezaka toujours na kaye nasala dérapage te na bima na gauche te na droite te et puis na finga te nalobaka vérité po eblesse mutu a continuer kolela kaka ndenge azolela nalingi prière oyo euta kaka toujours na maloba na ngai euta na kaye na boyi ne déborde na kaye soki nakolobela me ya mwasi aza na Canada vérité euta na kaye pardon nzambe na nga na bima libanda ya makomi te nyonso nakoloba euta na se ya makomi oyo soki mpe avandaka na cave euta kaka na se ya makomi oyo vérité monana soki mpe azokosa bato assurance maladie ezalaka te maladi ya michopo ezolinga ebomama ozotela kaka na makambo ya géri nzambe nasepe nango te kitoko te amen. Lelo mikolo tokomika na makambo kaye tokosukisa bato na kaye yo fulanga Jerry Kobetox osongo na likambo Congo connexion nakuta no rapelenda lelo asala chaîne na ye avana na kimia po asala tape ya bien na Congo connexion Jerry Kobetox pe profit de Montréal ba commission témoin na makambo papa na Jerry na ya mwasi nani atombola Congo connexion naza besoin loba pardon papa zala au milieu du village po ba komo tangela biso Congo mikili na Congo mikili toyeba bango te Congo mikili toyebi ba grâce mbizi la sexy toyebi
Rihanna Domingos va les gars na Congo Mikiliko. Na yebi ba Aisha Koko na Congo Mikili. Na yebi ya mwasi te. Zozo lokolo muke. Lokolo pepele. Ya ba ninga za kilomètre yo pepele. Yo fulanga. Yo fula géri. DCS de la presse. Na Congo Connexion na sala stage na nga 5 mois makamna lobo ponga na baka toujours na kaye. Na Congo Connexion na sala stage à 5 mois. Après 5 mois. Kolo si tu kutu yamoko le bigéri. Pardon, comme na succès na Montréal, ba komo lobela yo. Ba Claude Ngoto, ba komo yo yebaka ba Claude Ngoto. Ba Claude Ngoto ya matiti, ba komo ko lobela ngai. Et puis preuve ane nazoka cadeau ya veste ya taille uta Canada parce que dans ça musala bien. Na Congo Connexion na mona hotel kosi. Zwa ta vidéo ya mukie, yo zo ba vidéo ya batu. O chaka na chaîne na yo, zwa vidéo, tia na chaîne na o le kana Congo Connexion kala. Tant le beaucoup de nombre de vies. Au nombre de vies. Donc qui par en pour ma commune à biso on numéro 30. Ba lobi était kolanda ba vie oyo le kaka na internet ite po bazwaka ngo na Kisantu, bazwaka ngo na mboka o mususu oyo côté ya Ilia. Okomona mutu asali émission 20 minutes et ça déjà dans 50 000 vies. Aliaka po ya nye pe abakisaka lisusu na kipapi ki voendende soka za mwana mobali to mwana mwasi ki lesbienne wana na makomi numéro 30. Et puis na numéro 30 solaka ba ko tia parenthèse balobi tala na ba commentaire ko mona ba finga makaka jamais ba kumisaka bango. Ngana osala émission na yo ya rando mais tala commentaire batu ba oyina yo parce que oza mwa mabe oza mwa libebi. O justifier likambo nga matanga na nga batukutu bayaki ti tongo ba ko kende te okosi. Première fois na mona mutu akufeli mutu batu bayika 9 yo. On est à 45 points. Ezaki 4e point. Pene na o anniversaire ya pa na biso mundele. Ah mundela batu mukola ko découvrir mukola ko longo na masque o latisa ye. Et puis nous on a mozo o moins lelo papa biso na ko kufa mais ozo lupango wana te parce que oza marié te bo baba la yo te. Si lelo a divorcé te merci papa en tout cas za mobali malamu. O landinga mobimbo tikinga na eloko te. Et puis ko longola alliance te ata longola alliance mena muteme ezali. Ozolo ba oyo za malupango te lupango batu libalo kota ya makujos envia mundele pozo mukanda do. Parce que non mais ils sont qui c'est comment on peut se troubler. Mukem ke so mutabengi atindelo vidéo nanga. Bon pesa nga trouble. Bon beli sanga li bomba bon conseiller nga de pas conseiller ni toke nango bongo combat cage. Yo finga rabatu. Yo ça la batu ba sujet. Lelo ba comment ça eloko mo soyo. Si quand l'état la biso a organisé l'élection. Kotinda l'état la biso na makambo. Boya ko kipe mo na bo kanga so finga batu te. To finga te to lo ba vérité. Et en plus, moi je suis congolais, naturalisé congolais. Yo kena ko kosela ba konza mboka makambu na Canada. Preuve ane o relaxa papier na mukolo ya Kenya. Ozo nationalité ndenge nini? Soki oza nango. Ozo nationalité okosela mboka makambo bazola nanga bakanganga basala boye. Mais je suis congolais puis na voter puis dauphin na ngai. Na bi dauphin na nga akoleka. Nani? Yo voter te héros. Oh, moi je suis canadien, moi je suis oza canadien. Et puis assurance maladie babi ba pesa na bango ha. Ba pesa na bango pe. Mais ceux qui payent batali pe oza la nationalité te pe oza pe obota pété. Pour assurance maladie pe ba pesa batali pe bana. Moi na pas obete la tolo moi noté ko ya moi si. Fuite d'information. La parenthèse numéro 3, il y a l'élo à Sika. Il y a l'élo à Sika. Babi moi na za moi noté. Maman Abino, yo olingo ko maman Abino makamo comme si maman biso ba maman biso za collègue na yo. Mosala ne musala. Oui, maman biso za collègue na yo po monaka. Amoni sikota, amoni tana bia monaka. Maman biso monaka. Atanga pe na papier bo monaka. Ke bananga. Na ko ta parenthèse musuna ngana bunga na ma comité. Le beza mukola yenga na okelo sambwa kosumu kisangati. Ya mwasi. Na découvrir que ozando ki po olingo tcha guerre entre baluba na be kolo mususu. Zena sa charger no bien na bomsana lokolo ngo bien. Yoko to lokolo zozo lokolo kilo. Yo na émission mo zo ba bato wana baluba wana. Yo zo finga mwana muluba, ozo finga baluba.
Au moins bana biso baluba basi ato bali ete ozoe par correspondance obe ozoe ndeni obali na yo na ndaku mais eloko mobo ya bien moi likaebu mobo ya pipila kubweta pembeni fo zala na ye mwana muluba ye wana ondo salo ba bien soit tu peux soko bali ye oche na ndaku ndo omoni éclairage ndaku no mobimba bana biso baluba basi tande bazaka kitoko makasi yo finga baluba lelo okoma ba guerre tribale mo bobe wako baluba wana ce qui peut te bien ça n'engage que moi vrai congolais à la muluba parce que muluba na gabo za la raté mais mungala na gabo azali mutete na gabo azali muyombe na gabo azali na boza babenga bango ba vili bangala awa na boza vili babaluka bakoma ba moi balobo mais muluba ko zele wapi tout ça va congolais. On a ça langage que moi vrai congolais za muluba parce que muluba gabo ça raté ya Zambia ça la raté. Et puis ça taille na carte sa Congo muluba ça na centre. Ata la bino nyonso tu wana. Parce que yo lingo ta guerre entre bandeko na biso be ekolo mususu pona nini ya mwasi lelo ko mafinga baluba. Aussi sino ba camarade no nyonso na kaye enga na bimi na kaye. Na kaya lelo na mokanda na ya mibale ba isi biso lelo ko motanga koma Marie-Laure yo ko motanga koma Marie-Laure lelo so chola yo finga ye mutakabela mutayeda yo lelo ko motanga koma Marie-Laure siko tanga koma bata Marie-Laure kwa za star koleko en tout cas ngana mona nde ba classe ka sondage ata na bato ba finga nde o classe ngana finga ka na no ba classe oti ya moi si ba yebi oti na niveau ba bien on peut chroniqueuse ba bien on peut journaliste. C'est ça. Oui, est-ce que vous avez rappelé yango? Non. Vous avez yango aussi. Parce que l'émission de monter dans mon cash. Comme ma chaîne, abonnez-vous sur votre chaîne. Et ça là. Yo ça a des vidéos direct. Alors bandi ko benga. Ya danga zoro madia la ozo vidéo. La maman ozo vidéo yo mo benga ne bongo mais moi Jerry Kobeto je fais mon travail. Moi non ça na ma vomi sa TV. Moi ekoki ba footinga. Et puis il y a un abisso na poids liboso. Bande ko abisso ba bigérie le biku tu $19, $12. Pour na nini ndeko moi ça zo fingisa biso boto saka musala makasi zo boma biso mu Congo na poto. So posa na chance, mususu poko zo ya $9. On sala to na 50 € na journée pour s'organiser. O EDP famille na o. Mais ya moi si olingi ko bumonisa bande ko no pasi pona nini. Et puis, il y a des gens qui ont des gens qui ont des gens qui ont des gens qui exemple exemple bo bengi mutu boyo yo mwana mwa e paso benga mwana anozo azofinganga mwana wana so benga mwana wana o asaba guna ngate ngape na saba guna ote ya sans blague ngana yo na mbetu libaya na libende poza mukenga linga mwasi musunya na oka musuni yo so na simbika bo mukuwa yo mwana mama kontinenga zakati mama kontina almano mona ndaza tata mbinga yuza mukie makasi ka jipe mukiao ka lokolo mukiao bukapele la kasabanga ero na lobi chilubo yo lobo afinga kinga na bikapele la kasabanga ningo banini ka savoir mukie soka tikala mukie esu ya suka wana ndenge ya mwasoza ya mwasna okay no mabe makasi pardon na boya lobi za mukolo mingo na bona sumuka na parenthèse wana to ngito lo baboye ya mwasi malgré toucher point ya zemi ya mutu oyo place balela bibembe olobeli yango te zema bato mutu wana o escroquer zemi na place ekenda ti lelo to ebité ezaki pese mo relinga pese nationalité mais o mela zema bato malgré toucher point nango te passeport pe na mono toucher te passeport o toucher te ya mwasi pour lobi ete passeport bon ba canadien ba pesa bango ba pesa na ba ku passeport permis de conduire na kini me yoko mamba poto ne na yebi kisongi opema balobi ba pesa ka permis so ye na yo osengi permis pour aux margo za canadien te mais quand même ba pesa permis de conduire otambola makolo to za mutu et puis surtout so za maladif ndela ta ba pesa za maladif leti yo ya moi so za maladif ndela zo sala non assistance à personne à danger yanga pesi yo permis de conduire. Entre temps, au luka nationalité, c'est la mona batu. Oh, yo komisa mwana wana aya ko personne nationalité. Ya moi si
tika guerre oyo lingo tia entre baluba na banani et puis ndenge na bape susu boya par na ya mwasi bato na politiki botika kokotisa baluba na makambo ya politiki mpo nga na tushaka nyonso ya pardon bolimbisanga tala na bato na politiki natopesa conseil nga bayelo na otanga kombo mpona baye euta na kaye pati na totanga kombo te topesa conseil na Daniel Safu topesa conseil na Mike Mukebai botika guerre tribale bolingi boluka wana na kosangisa bino bokomi neti misatu na ya mwasi biso nyonso tu toza bacongolais bato oyo bazalaka pembe na Félix Tshisekedi bazalaka baluba te to ya papa Tshisekedi azalaki kala bazalaka baluba te bakongo bazalaki batandu bazalaki bamongo bazalaki IDPS eza lokola école eponaka te somona o nga na tanga na laiki tozalaka biso na biso baluba te IDPS eza bongo eza ndemo mpe na impere ndenge ezalaki bangalaka bazalaka na kati te tozalaka na baluba na kati mais lelo bozozwa guerre ya politique bongi bokomisa yango donc lelo bandeko na biso baluba miso bayebisanga na poto bazofinga biso baluba makasi tosali nini est-ce que politique etali biso botika biloko wana c'est pas bien